Sors d'elle. Je dis sors de toi, esprit diabolique satanique. Bima les autres wana. Fire. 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 Moto, moto etumbayo. Moto etumbayo. Moto etumbayo. Moto etumbayo. Yo nani? Qui es-tu? Qui es-tu? Qui es-tu? Qui es-tu? Qui es-tu? Au salini. Ma santé n'a été tout à fait malade. Bon salini, na santé n'a été. Bon, quand il santé n'a été. Akoya mounete. Azo maigri. So, il binon de boza à la base. O memi makila na ye wapi. Hein? Lopa makas. O posali ango nini? Olobi, o sali ni na makila na ye? Atameli kisandengi ni. Awuza gerizante. Bosali ni namakila na ye? Bolobi boche na zungu. Zungu wana bozo sala ngo nini? Makila na ye tuka katozwa kamune ne atana mpepe. Bo tokisa kamakila na ye? Hein? Bozo tokisa makila na ye? Akoko ya munene te. Tango mino bozo tokisa makila ye azo konda. Hein? Ya solo. So batokisa kamakila ya batu. Hein? Na yeba kite. Walelo. Bazo tokisa mazui makila na ye batokisa ngo tango nyoso batokisi ya kokonda. Deki bazo tokisa ya kokonda. So ba moniki azo ya munene batokisi lisusu awaniko megri. So muna mokileza na denge. Okay. Ok, yope, biziko ozali maintenant. Na remplacer makila na yo, na makila ya ndekoyo. Ya yo, na sembeli. Yes, kaka denge o kondisye, ezonge la yo. Ya yope, au nom de Jésus. Yes, ekata, yakata. Makambo yoso kana ki kontra ye, ezonge la yo. Na kombo na Yesu. Yes.